Bonjour et bonsoir, Mbote Nabisonyon sort Balandi ya pouvoir central. Awa sikoyo toza na matete, maison communale à matete yango bozomona. Émission na bino bolingaka mingi, bino ba bozali bande ya mboka, tolakisaka bino Villa Kinshasa ndenge ezali ndenge komi. Awa toza na matete. Pouvoir Central TV, abonnez-vous massivement sur votre chaîne qui est la norme que la l'air. Bon, s'abonner massivement sur Pouvoir Central TV comme la biseau chaîne à Rode. Abonnez-vous, kakandenge nzoko les presse à Outikoloba. Tous s'abonner à la chaîne à biseau Pouvoir Central. Et n'oubliez pas aussi d'activer la cloche des notifications et aussi partager nos vidéos, nos émissions et que ça la biche bien ma case. Bana matete, wapi bino, nazo mona bino te bo réagir na ba commentaire. Bo komelanga awa siko to za wapi, a to komi wapi, to uti ko leka déjà. Bo tu ko mona, bo moni stati wana te, stati wana wa ba sai na matete wana. To uti ko leka yango, na bo ina pesa bino réponse, na ozela. Bana matete boko melangai soki atoza wapi ndenge to baluki boye sikoyo awa eza wapi na matete awa eza wapi nazo pesa bino ka mo bendisi muke parce que toza na wenzi toza na wenzi awa to komi wapi tozo kene malembe malembe na les grands chauffeurs toza na yo. Zomi mabiso malembe malembe bozomona bawewa bangwana ah tuzana wenzi siko tuzana quartier nini bana matete boko melanga quartier oyo komba quartier oyo na commentaire boko melanga na commentaire wa nazozela tuzokende bozo commentaire boko mana commentaire awa to komi na quartier nini emission na biso ezala kaka boye. Donc, ngana bino, tozo sala, musala, ya kolakisa ville ya Kinshasa, bozo sunga ngai na kopesa bakombo ya bakartier, ya bakomine, o bozo mona, e ngai nazo lakisa bino ngo na video. Bongo ti, nazo zela siko bokoma, awa bozo mona, wenza tomba ya ngwana, na lobi deja bo réponse. Bon. Tozo kene malembe malembe boko makaku nazan poza na mona ba commentaire na biso na mona yango awa tozo na quartier nini quartier o eza na gauche na droite eza quartier nini na gauche pe eza quartier nini avenue oyo babenga yango nini avenue oyo kumba avenue oyo eza nini bana matete nazolela bana matete wapi bino boza ko réagir tien. Ah, bino ba boza kuna na France d'origine ya matete. Avoko makuna na poto na mboka oyo zawana. Kasi yo kuna matete si. Obosa ni kumba karti na yo. Donc destination na biso ya lelo eza toza matete. Tozo kende ti nde tokebe male male mbe tozo kende ti na ville kuna na zani bozo mona bino mokwa toza na nzela ya kati tokimi mwa embouteillage ya prince na biso principal tokomi wapi bokomelanga na komatia so tokomi wapi ngana naotanga bakombo esuti komino. Bopote na bino bakuma ba quartier na bino bakuma ba commune bokomela ngako nazozela na commentaire bokoma na commentaire ah to komi na quartier nini tuzaka na matete toleki deja kitsaku toleki deja kitsaku rompwe kitsaku wana bomona ki ekeko wana statue basali wana yangwa de rompwe kitsaku. Nazoze la ba kombo ya ba quartier na commentaire awa siko tozo bima
Nazozé la kaba commentaire na biso bana matete bozo réagir te bo réagir bo komela ngai na commentaire o salanga moi bien to na mo na bino bozo komela ngai e ko pesa ngai sou makasi na sala sou ba video mususu ya ba komi mususu na la sabino ba place mususu oyo bo mo na pe kala na ville Kinshasa parce que kin eza munene wa Boka na bisu za tellement munene za ba nouvelle cité zoto ngama wana kin esinga bino bomona mona yango bana matiti awa to komi wapi anatando zo komaka kombo ya quartier bisika to komi nga na ye manonda mti Ah, je salue la grande patronne. Moi c'est Poto, moi c'est Pembe, maman Francine. Comme la biso, combo ya bisika to komi quartier Oyo toza, combo lango nini. Awa tozo ke malem malembe kalami ite bozo mona pon ya matete Pour la matete yango yo soto continuer tout droit wana toki ba kingasan ba quartier 1 suko tozo kitango na se a pont parce que biso tozo ke zandu tozo kitango na se a pont ya matete wana to uti na banunu to koti siko yo li mete Nous avons ce qu'on a boulevard. Awa toto bima, toto na se a pont. Toko ta siko grand boulevard. Lumumba e wana deja tope sa biso mbote. Bana limete siko e komi tourna bino limete yango yo lumumba yo wana zope sabiz mbote bozo mona échangeur eza wana bana limete to komi na kantye miri boko melanga na commentaire boko melanga na commentaire yo salanga ma bien City train pe longo lango déjà wa bana limité bin botika city train za la resulte to koma na transco toza na quartier mairie to komi na quartier mairie boko maté bana limité bana matété déjà atiki bango déjà to koti suko limité limité yango toza na limité industriel na limité commercial changer ya mwana les grands caméramen azola xabiso les grands caméramen Wilfried Lopini na lingaka émission pour tout tambola ka fort
Tambolara mingi parce que maman na biso moi c'est à poto maman Francine aye ba otia biso à l'aise poto sa musala bien à pouvoir central toli la bino ya trop toli nga bino trop to komi na quartier mairie wana la c'est bino nouvelle cité batongi na na kata motel fiki ya mwana bozomona hôpital mobi ya ba chinois aka wana kaka to komi na quartier mairie bana limité bokoma ko nazomona ba commentaire na bino te bokoma Nagana c'est bien au place de komi mais na bombi na le baté ba image botala ka image botala image to dans la surprise moko na suka ya vidéo yo na le baron na suka surprise wana suizani wana to uti ko leka 16e kalami ite suko ya liboso na biso station msuba tongi ya sika na gauche station ici Kaizana na clôture ya motel Fiki avant comme hôpital ya morgue ya Saint Joseph awa to komi na quartier mairie bana limité ngape kuna ebaki ni bien te nazo profiter kutu donc na émission nga pina yi na mona pina na tambula hôpital yango na Saint Joseph embouteillage ne za ko empêcher biso pour que to like sa bino ngo vraiment très bien et kini na biso ka boui donc embouteillage ne yango nde likambu hôpital Saint Joseph yango na to komo leka yango awa siko to zolinga to leka quartier mairie yo aïe to raté po to la sabino so to komo na quartier mairie embouteillage oyo donc ezo sala musala nango awa na limité wana to uti koleka 14e mairie limité tozokende malembe ndenge tosali programe na biso ya lelo to uti matete tozokende tizan bozomona passerelle ya ngwana passerelle basalelaki biso yango wana to uti koleka passerelle moko ya 12e mairie wana passerelle ya 12e mairie bana limité bokomate bokomela ngai pardon bino bosola raté bokomela ngai na commentaire awa tokomi wapi tokomi wapi cadeau surprise moko eza na suka ya vidéo oyo pona moto otala ngoti na suka wana bomoni siège ya IDPS yango wana siège ya IDPS eza na quartier mairie komela ngango na commentaire yo mto yebi limité bana limité nazomona bino te bo réagir na commentaire po bino bokoleka bana matiti pouvoir central makambo boyisala maka na pouvoir central na bashele musuki kana pouvoir central tozokotango siko petit boulevard po tobimi na
na Grand Boulevard. Na moni bonenge de otambo na Grand Boulevard wa msusu baza se retrouver bien té, ba bossa nikin. To kota ngo Petit Boulevard. O bo moni wa neza stati ya papa na biso Etienne Tshisekedi. Ah, tu go toza na 40e mairie. 40e mairie bana bana limeki. Balobi li mette et comme commune présidentielle. Ah, li mette comme commune présidentielle parce que le président en place, le président Félix Tshisekedi, Fatshi Bertrand, Adam Wana li mette. Bana li mette, bo ki sanga sonite, pardon. Eh! Ban alimenté okoma na commentaire to solo la awa to komi wapi malgré wa mbote ya jezali nango na Petit Boulevard appel susu to kimi Grand Boulevard kuna boulevard mnen to kimi yango pona mbote ya jmeto ye pe sou na Petit Boulevard kaka mbote ya to komi na 40e mairie to komi na 40e mairie. Nga kunde na mwona buwe na iwa deja place to komi. Me mwana iwa sabino ezate yo. Boe bisanga nanu to komi wapi. Bana limete to komi wapi. Ene lo mwona si bo mwona awa. Bo se rapele place to komi pli place to zali. yango yo. Bo mwona. Awa siko to komi na 40e mairie. Toto leka 40e mairie bana limete boko melanga ko komelanga yi na commentaire to solo la isala moi bien. Surprise Ezali pour Nabao Union Sobalinga pouvoir central dans la vidéo il y a visite na biso ya lelo to uti matete to zoke ne tizanu surprise Ezana suka surprise Ezana suka na lobango si côté na bombi pour Nabao batala ba vidéo na biso tina suka. Surprise Ezali parce que to lela bino ya trop. Tozo kene malembe tozo kana Petit Boulevard yango le grand cameraman azo sala effort ala kisabino ba image ya boulevard munene kuna na ngambu kuna ya quartier industriel pona ba misusu pe ba se rappeler pourtant sous na ngambu ne tozo koto ba misusu bazali sou se retrouver te bisika tozali. Bana limete boza wapi nazomo na bino te na ba commentaire bokoma to komi wapi. To komi wapi liboso wana bozomo na hôpital HJ hôpital ango
Bwebi muko nango. ACG yangwana hôpital moko ya très kitoko bomoni anga ndenge za présentation nango na libana nango ba vitre. Hôpital ACG. Awa tokomi wapi yo? Bana limité. Bwebi sanga na commentaire. Nga na yeba Kinshasa bien te. Na yebi na Kinshasa bien te o. Tokomi wapi bana limité. Tozozo ngango na Grand Boulevard. Tozozo ngango na Grand Boulevard. Pona osunga bandeko mususu alimité ba se retrouver. Papa roulage payé wana zani wana pointe azosa musala nae roulage nae ba komunite roulage za a na première et ta ko na lobby kutu na place d'être komi ba ko tricher bana limité bokomela ngai na tuna te so a to zai parce que dans la lobby to le kangonan to le kanan les camionnages passerelle moussous ya moana toujours on a les bosso ma passerelle les azan en haut et belé belé en a boulevard ma chère mon pona sunga bande qu'on a mis au barreau babo kati ça a été baba à boulevard matin en cacao escalier en a malé malé mais si au commune en âme Olongwe na ngambu uyu ya commercial oyé na ngambu ya industriel wana bozomona wana eza église ya cité Bété le pasteur Moïse Mbi ya changeant déjà a modifiant au moins ndambu ex Koidro station ex Koidro ya ngwana station ex Koidro bana limité na ino bana matete bana limité bozoko matin awa siko tozoke malé malembe tolinga toko tasiko tokoma na destination na biso to uti matete nazo beta li solo sous nazo rappeler pona ba oyo banda ki video na bandelité to uti matete to tambolia tout en bolivien à kitoko awa siko to komi na to komi wapi o komela nga na commentaire so to komi wapi na iku natanga komba place ango place tozali me nga na yebaki ni bien te tant sona ko sala erreur yo komela nga to komi wapi o sala nga bien makasi komela nga na commentaire tokomi wapi liboso na biso bozomo na wana na gauche eza usine ya plastique Coplast yango wana usine ya plastique asungaka ne biso wana Congo osala biso ba kit ya plastique ba kopo ba biloko nyonso ba assiette oh nyonso eza ya plastique te que la biso pena ba matela ba biloko bele bele wana to ti ko leka premier rite ko ti sikoyo na to ko ti prince nino direction za komoni po ndolo yango ndolo yango boko melanga na commentaire pardon awa to komi wapi po ndolo yango eza na droite na ngai ndolo aéroport a ndolo kala mingi te suko tozomona na ina tanga ko kombo na ko tanga te
Et na tanga na nga za ka gentil mais bino bo gentil tin. Bozo komela nga te boko mala commentaire awa to komi wapi. Soko sepeli na visite a lelo ba parcours to sali komeli ngai bo réagir et ko sala nga bien makasi pour encourager nga lisusu. Na tambo la lisusu na la sabino ba image ki. Station sika batongeli biso awa. Na coin kaka ya entrée ya Prince Oboe ke petit pont to tiki sendwe na sima boe awa suko to koti na wenze ya zigida wenze zigida principe yango ya Bokasa Prince O babe ngango Prince Abokasa. Eh, ta nga na komo la Sabine ni susu. c'est ça l'ambiance. Elengi sikoyo ya emission na biso nde yango. Komela ngai to komi wapi. Malgré Jean la ki si biso, ce qui peut na sali père nga na eba na nga ki chasa bien te o sunga ngai okomela nga ba kombo ya bisika o nazo leka awa awa to komi wapi wa avion ya nga bozo mona avion parce que toza na aéroport ya Ndolo aéroport ya Ndolo petit porteur ye wana. Déjà, il y a un peu de piste pour décoller. Mon pépé, il y a un tinda. Il y a un peu de temps. Il y a un déjà un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Petit délibus, ah, avion ya mwane kei ba masio bayo bayo ah baki na bango batiki biso na kini d'ailleurs retourne de bino kuna place bozalia na France na Kenya na Nairobi na Chine na Corée, na Canada. Ah. Biso to saka musala na biso awa na kin na pouvoir central nde makambu. Pouvoir central nde makambu. Yende mtazo tambu isa biso poto la kisabino Kinshasa, ville Kinshasa. Je salue encore notre patronne, notre patronne. Moi c'est Poto, Madame Poto, moi c'est Pembe. Ah, soyez bien communauté, c'est quoi, monsieur ma B, Maman Francine. Tous les laïcs forts, les laïcs. Oh vraiment. Makamba boye et ça la makana pouvoir central. Pouvoir central. Et zola qui s'habille nos villes à Kinshasa. Ndenge koma. Toboy to lo bebele oh Kinshasa bongi oh Kinshasa. Yango ba vidéo yango bino bozo mona na misu. Ndenge botika yango. Ndenge pesko ekomi. Awa to komi wapi yo bana king komine za ku komine komo wa komine za komela nga pardon na commentaire komo ya komine bisika to komi komo ya komine bisika to komi excusez moi bo comprendre ka moi ko bayo moi muke
basket vendi bien trop de tambour déjà tamboli de tambour la peine bien na bambouté à jouer au limbi sa biso Soko sepeli na emission na biso komela ngai na commentaire e ko sala nga bien makasi e ko pesa nga sou makasi na filmer susu ba komi misusu na tambola na kene pe na la xabino susu ba place misusu o bomona kala lokola ba mitendi ba sele ba sele mau ba bumbu ba komi na ngaba loko la yolo ezo yolo ba komi na makala kita seza mnene komela nga na commentaire eko sala nga mwa bien awa tokomi wapi awa tokomi wapi Omela nga na commentaire awa tokomi wapi Awa tokomi wapi yo Yom to se retrouve Komela nga na commentaire Tokomi wapi Pardon Zan janti ti Komela nga yi Komela nga yi sala mwa bien Komela nga awa tokomi wapi Nga na yeba kincha sa bien ti Yon nan zo duna To uti matete Zotambola male malembe Malge ambute ya jezali nango partout na vila Kinshasa Eza en place morote Otambolo kutambute ya jite Ambute ya jeza partout na vila Kinshasa Toto kende Ti toko manazandu male malembe Awa suko rejoin ngo to kina ngo to kota ngo zela ya Kasai. To uti wapi aveni o komo na ngo nini. Bana kini. O ya veni nini. To zan komi nini awa. To zan komi nini. Komi langa ya komantere. Kombo ya komi ni oyu. Na aveni oyu. Place to komi, soko yebi ango, komela nga kombo na ngo na commentaire. Eko sala nga bien makasi. Paske nga na lela bino fa. Bino pe bo lela biso fa. Talaka pouvoir central. Pouvoir central. Na pesi, merci mingi. Merci na bino nyonso. Balandi ya pouvoir central
boza partout dans le monde na mikili ya poto so na mina banda otanga bakombo ya bamboka o bozali emission na biso ekosila kutu mengana na sisi kotanga bakombo ya bapeyo bozali en sorti awa siko tokomi wapi toleka ki aveni de Croix Rouge awa tokomi wapi Vous commentez en commentaire s'il vous plaît et que ça l'aura bien. Awa tokomi wapi? Tokomi wapi? Yo za se retrouver bisika tokomi. Oye bi place tozali sikoyo komela biso na commentaire. Tozo kende ka kamale malembe malgré embouteillage. Tokoma Tina destination na lobaki na bandeli surprise ezali pona balandi nyonso ya pouvoir central surprise ezali na suka ya emission na biso na yebisa biso surprise ango soki za nini na batunyon so balinga kotala ba video na biso batunyon so balinga kotala ba emission na biso baza toujours connecté toujours branché na pouvoir central pour na kozwa ba news lokola ba emission ya boye tozo tambola kola Sabino ville ya Kinshasa ndenge komi yo mosko comparer ndenge otika yango Nandenge sko ekomi. Misala moi bien, moi ba nostalgie. Kouta yesu. Eh, tata vi, aveni yani. Ah, aveni yu za la gaza. Ah. Eh, kombo awa, bisika to komi. Kombo ya bisika to komi awa. Kombo. Kome langa na komater. Eko sala. Bien. Surprise ezali surprise ezalaka surprise mwana lobango siko ezate kanga mutema kanga vraiment mutema surprise ezana suka na yebisa biso surprise ango so na lobango siko omuna teke ezali toko te surprise ezali Ah, surprise les alli pour na biso ba auto lingaka pouvoir central total araba mission na biso total araba vidéo nyon so to postara vous a toujours branché connecté pour na kotala ra kolanda ra biso émission abino bolingaka mingi oyo zo la sabino ville ya Kinshasa ndenge ekomi pouvoir central ne
Pour ouvrir, n'est pas comme on a monté. Moutoua yébi, pourquoi sous n'a pas pardon? Comme elle a commenté, bisika tout comme il y a, tout ça va être. Kasai. On va recevoir bébé là. Kasai dano. Ah, système échangé à on a kina. Kobele les alara bongo. Kobele les alara. Kasai dano.
Tokomi wapi boko melangai na commentaire. Tokomi wapi. Awa toza wapi prince o komo na ngonini. Aveni oyo komo na ngonini. Prince yango yo, prince ya commerce yango yo. Avenue du commerce. Avenue du commerce, tozo mata. Destination la biche et les qui to outi matete. Otokoma na zando. Zando ya moyo a to komina ville to benga ngope grand marché ya Kinshasa wenza munene wana toto leka rond point ya Bokasa. Et ça va beaucoup à ça. Je vais vous dire que je vais vous commenter, pardon. Je vais vous dire que je vais vous bien. Na sengi na régie. Ache langa élément moko. Na pemana mo mke. Na melana no mo loko. Na kausa mongongo. Après, je vais vous dire que je vais vous na biso je vais nango. Non, nous aussi cité. Nova Central TV, abonnez-vous massivement sur votre chaîne qui est la Nord que la l'air. Vous abonnez massivement sur Pouvoir Central TV, chaîne Nabiso, chaîne Aron. Merci beaucoup, na régie, pour l'élément Oyo. Nzoko de presse. Nzoko de presse. Journaliste à mon nene. Il y a pouvoir central. Je vous abonner massivement à la chaîne. D'activer hein? La cloche de notification pour osan akate ko rate ba vidéo nyonso o tozo sala tozo poster pour que osala toujours à la page makamba bien eza wande na pouvoir central makamba ki toko. Si vous avez une image, vous pouvez télécharger. Vous pouvez comme archive. Et comme ça, vous bien ma case. Prince Kasavubu, tozaka na katia zandu, suko tozo zonga, matete. To utaki matete, to e zandu, to beti na bino tu, bomoni, ndenge Kinshasa ekoma, ndenge zali, tozo zonga suko matete, toza na Prince Kasavubu. Banakin, bino bao boe bikin chasa bien. Ba papa nanga. Ba mama. Ba yaya e. Ba tonton. Ba tanti. Boko melanga pardon. Boe bisanga leki na bino. Boe bisanga moa na bino.
Bosunga ngande kuna bino na hivi kichaza biente. Awa doza wapi. Boko melanga na commentaire. Boko melanga na commentaire. Ebo sala nga bien makasi. Na lela bino ya tro. To solo la solo la. Boko melanga na commentaire. To solo la solo la. Tozozo nga suko matete. Malembe malembe. Ndenge na promete biso. Bao bande deja ota la video na biso dele debi. Tanto zagi na matete. Na lobaki surprise ezali. Surprise ezali. Pona ba o nyon so batala gawa video na biso. Oto posta na pouvoir central. Batala gayango de debi jusqu'à la fin. Surprise ezali. Pona bino. Bao bo linga pouvoir central. Botala gaba video na biso nyon so to tchaka. Oto posta ka. Botala ka yango neti pe oyo soko tali yango tina suka ozana surprise ozana surprise moko to bombeli yo to bombeli biso bato nyonso te kaka yo paske to lela yo fa lela yo fa fa mwa mingi. Tokomi wapi bandeko na nga pardon bosunga ngai na yeba kincha sa bien ti awa toza wapi no bozomona ka ba we wa ne bazo ya sans unique o kude anzia na bango tia me bazo ya na bango sans unique na yebite tokomi wapi ba moto pe ba ngwana ba zoya na ba ngo pe sans unique biso pe tozoya tokomi wapi yo. Ah, toza wapi. Oko melangai na commentaire bisika tokomi. Soko se retrouver komelangai e kosala nga bien. Wana touti koleka
la maison communale de Kinshasa, na avenue Kabamba, bomoni pe stade municipal ya ngwana siko tozo kene malembe tozo ngana biso matete. Ah, tu commis wapi yo? Soko yebi place to komi kombo ya commune na avenue tozali to ya prince oyo komela biso na commentaire. Voilà, tout ce qui est négat, comme malembe. Tout le monde est à Sikoyo. Boulevard. Nazasi qui est côté, vous avez aussi retrouvé. Pongabi. Na gauche. Na droite, stade de Marcy. Ala kutunga suna zolo kwa nga na hibi na nga kini bianti awa tukombi wapi yo tukombi wapi boko mela nga yi pardon stade marti totiki yango triomfal yango yo iso siko tozo baluka awa tozo zwa gauche tozo nga matete prince oyo komo nango ezalaka nini komelanga na commentaire yo moto oyebi komo ya prince oyo nga nayebi yanga kini bien te ce qui peut se peli na émission la biso oyo ko hésiter te ko komela biso na commentaire komeli biso tike biso mo message moko moki et ko sala biso bien et ko pesa biso sou makasi poto lela bino ya trop lela bino fort. Yango wana tozo propose bino ba image ya qualité ya boye ba image ya kitoko boye makamba boye esala maka na pouvoir central yango nde makamba pouvoir central pouvoir central ezopesa merci
na ba téléspectateurs na ba monyoso internet ba ba lela chaîne abisso pouvoir central biso peto lela bino ya trop lina rabino makasi awa to komi wapi kaka ndenge to bandai ko solola ko lembate komelanga na WhatsApp komelanga i na commentaire numéro na biso eza wana affiché okoki na ope ko benga ekosala biso bien makasi pona ko soutenir émission ekene liboso lingo ya nzambe soko lingaka pouvoir central pouvoir central pe yango yo elingaka yo lakisa biso ke olingaka biso po biso tolela bino ya tro benga koma ekosala biso bien nalobaki na ebandeli surprise ezali mpona bato nyonso batalaka video na biso début jusqu'à la fin baza toujours connecté branché cimenté collé serré na chaîne na biso pouvoir central biso peto lela bino ya trop yango tokomiseli bino surprise moko spécial eza yango mpona bato nyonso te mais mpona yo kaka yo moto otalaka ba video na biso ntina suka vraiment bo eskize ndenge totelemi awa ambouteillage ezali ambouteillage eza partout na Kinshasa eza nzela moko te oleka sans ke okuta na ambouteillage ambouteillage eza partout awa tuza kaka na triomphal tozolinga sikoyo tobima ngo boulevard Lumumba mpo tozonga matete nangina tuna biso bisika tokomiwa eza wapi évitez ce que vous s'est retrouvé na bambouteillage au début tout qui kangi image à la caméra pour toujours vous soyez bâti ce qui tout ça va puis tout comme nous allons voilà ce qu'on va faire église vous vous m'en avez la église il y a évêque général papa Sony Kafuta au bas et puis pas église à papa Sony et Zali va vous se rappeler ma mon corps ceux qui t'ont commis ou à plus place aux combo n'a mot ni comme la biseau n'a commentaire et que ça la biseau stade de 20 mai tout ce que le stade de 20 mai ah sur côté aux autres qui est malembe au domona boulevard Lumumba à part boulevard Lumumba bah au bah et bikin chassa bien bah au bah et bikin chassa bien pe ma kasi koleka ngai parce que nga bina na bina nga kini bien ke avant toko ma boulevard Lumumba eza na prince Simpson na gauche o ekita na gauche ngwe en face ya ex station ko hydro prince wana komo na prince université
pour la lilo trop itinéraire wanati toso biamba mo boulevard Lumumba potozo na matiti. Ça quoi avancer malembe malembe embouteillage au vraiment na kitcha ça to yebite to sala monini embouteillage. Bino pekuna ezalaka boye bon bouteillage fini si vous allez en avoir partout hein? Tous ceux qui ne malembe malembe tous ceux qui n'ont pas tous ceux qui n'ont pas été ban alimenté y est bon bisangai pardon awa to komi wapi. Bana kin tozawapi komelanga na commentaire soko ebi place tokozali place tokomi kombo ya aveni ya prince oyo ya balabala okomeli biso na commentaire. Komati bonjour bon matin. Yo lingano sola di. Eh. To solo la ko. Et ça nga bien makasi. So komeli nga komate. Et ça nga bien. Ah. Merci les grands caméramen. Wilfried Lopini. Azo sala effort à la exhibition ex station Koido. Malgré embouteillage, tozo mona musika station wana oyeza na couleur bleue. Yango wana ex station Koido. Awa tokomi wapi komelanga na komatea soko oyebi place tokomi tolekai deja awa me tozongi lisusu paske eza nzela tozongi na matiti eza mutu moka koyebisanga place tokomi. Awa tokomi wapi bana limete pona batu na prometaki ke circuit ezali na suka ya emission na biso ya lelo
on a visite parcours tout ça li tout le monde m'a tété si tout que malé mais tout comme une zando la ville tout balouki tout zozo nga siko yo m'a tété kanga mutema surprise za na souka ya vidéo oyo surprise za pour na bande konyoso ba o batala ba vidéo na biso ba o ba linga pouvoir central surprise za na souka kamingi pété déjà to komi déjà bozomo na so hôpital wana ACJ bozomo na yango. Donc quand on se coma quand ma tête elle n'a pas mal à mon co na ebi si bino surprise en haut na ko sakateo na mo nzambe na ko saki na ko saki biso na pouvoir central pe to ko sakateo to ko sakate na pouvoir central to ko sakate pouvoir central né. Ah, tu commis wapi. Bino batu boyebi Kinshasa boyebi kini bien awa tokomi wapi komela ngango na komater osunga ngai pende kona yo mwana na yo leki na yo na yeba pe ndenge yo yeba nazo profite na watambola na maman Francine qui est dans le temps où il s'habille sur le monde pour qu'il s'habille dans l'image pour qu'il s'habille dans la ville à Kinshasa ah tu comme dans le quartier Mérée pour nous on a un passerelle dans le quartier comme dans le quartier Mérée.
Ah, tolingi toko ma pembeni ya surprise na biso ya mokona lelo po na bato nyonso o balingaka chaîne na biso pouvoir central kanga mutema parce que toko mi déjà pembeni matete déjà yango nazo mona déjà tolingi toko ma surprise surprise ezali po na yo moto lingaka kotala toujours ba video na biso kotala yango de début jusqu'à la fin otara penda zwaka tana yo ya kotala ba video na biso de début jusqu'à la fin nzambe na biso azanga nanu te premièrement ko pambola yo parce que ndenge otala ka ba video na biso opesa biso makasi pour que to continue sou ko sa ba video parce que ceux qui ont la thé biso pe to sa la thé yo tant yo ta la ka video na biso o pe sa biso pe makasi pe to sa la ka li susu et a bongo ti donc c'est a bongo yango biso to lela bino fort pouvoir central yango nde makambo chaîne aboye bozwango wapi makamba buzi lango wapi kana pouvoir central kanga mutima okomi deja pembeni la bible me dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement merci na yo mtu bande kota la video bande bandeli pe ozo zela kaka oyo ka surprise omo na surprise ango soki za nini awa to uti to zaka na limete to uti koleka site ya sika bato ngaki wana o bozo mo na boyebi na zo rappeler kaka pona bana kini oyo ya sika o bayebi nanti eza clôture ya foire internationale de Kinshasa o tobengaka na mokuse FIKIN toleki clôture nango mobimba yango wana station moko bacheli biso awa engin na porte oyo ya liboso avoko ma place eke kwa fiki station mosu ekoma wana bo biso toki yango boye parce que tozozonga matiti olimbisa mpona bandeko oyo bakanisa ete tokende lemba tokende lemba mokolo mosusu tokende lemba mokolo mosusu mpona lelo itinéraire na biso ezalaki matete zando tozalaki na matete toketi zando tolakisi bino nzela ndenge ekomi ville ya Kinshasa ndenge ezali sikoyo touti zando tozozonga matete bisika tokomi awa eske eza mutu moko akosunga nga te ayebisanga so tokomi wapi place oyo babenga yango nini nkombo yango ezala nini place oyo bato basalaka ba batombo place basala batombo nayeba te nkombo yango ezala nini ezalaki changer nga mpe nayebi nanga kini bene bosunga nga ko pardon bokomela nga nkombo ya bisika oyo tokomi biso ye wana tozoya malembe malembe tolingi tokoma matete surprise naokaka posa naoka posa ebimambamoko ebimambamo kobanga te surprise yango ezoya yango ezoya dans quelques minutes. Ah,
moni pe chauffeur na biso a fungoli siko a fungoli vite dolega tokomi na sous région entrée sous région en route toujours pour ta suko matete matete ya mbabiso tokoti matete wana touti na prince ya bypass touti na prince ya bypass tokoti suko matete toza na sous région ba magasin miso etongami awa sika na gauche na ngaya bozomona ba magasin tongami kana ebandi le sous région wana ba magasin betami na droite supermarché ya munene zawana komo na mojeje kota kota wana mwa mingi po mama Francine ya lingani ka olia biluka mindele mama Francine madame apoto mwa sia peme ya lingani ka olia mingi ka biluka mindele surprise surprise ya ngoyo. Merci beaucoup pour la bonne union sur Baro Bolingaka pouvoir central. Surprise yango. Surprise ezaka po na bato yo. Batalaka ba video na biso union soto chaka na pouvoir central. Batala yango du début jusqu'à la fin. Surprise ya lelo ezaka po na bino. Ngambe apambo la bino. Bana matete bolali toko maka toko makati a toko mi wapi ex station kwenge ya mwana to leki ex station ya kwenge station kwenge za la resoute e koma station msusu kombo nango to leki be kuna kanga kombo nango te awa toko mi wapi. Na oyebisa chauffeur abaluka nano azotozonga na nsima na tele bino kombo station wana na oyebisa ye tokomi wapi bana matete tokomi wapi tozoleka ba quartier na bino ka bozolo ba pe loko te tosololaka te tosololaka nasepelaka na kombo ya are oyo eza liboso ya komba président na biso Arechi Lombo yango Arechi Lombo Arechi Lombo Arechi Lombo are présidentiel bao baza vena ba vrai bana matiti ba yebi Arechi Lombo wenza tomba pe yango na gauche na ngai place bozomo na IST wana pc biso sima wana wenza tomba o nyonso wenza tomba wenza tomba soko za vraiment na matete ba obeto li sola wenza tomba te poto yebi wenza tomba awa siko toko mina karte nini bana matete toza na quartier nini komba quartier eza nini yo bokomelanga na commentaire kombo ya quartier oyo ekosalanga bien makasi po naza na poza to solola bino ka ndenge boyoka voa na nga nga nayoka voa na bino te kasi naomona nde ba message na bino komelangai na commentaire ekosalanga bien. Surprise, surprise, kolembate, surprise yangoyo, surprise yangoyo, patience futa kaka, patience futa kaka, tokomi na biso na matete, tokomi na matete, surprise ezani, tozolinga, tokoma kosala ba dedicace
na chaîne na biso pouvoir central. On a ba abonné nyonso ya pouvoir central. Ba abonné nyonso ya pouvoir central. Tozo linga to koma ko sale la bino ba dédicace ya ofele. Ba dédicace ya ofele. Yango sikoyo so lingi babu akali banga. Ba dédicace to ba dédicace ndeko na yo, camarade na yo, collègue na yo. Eza jour anniversaire na ye. Komela biso kaka. Kombo na ye. Na commentaire et biso to leki sango na bande passante na se place numéro zali bande passante ibano leka wana ya dédicace omuna bakombo ya batu nyonso oyo cha oyo lingo dédicace tozo bandango sikoyo nazo zela ba kombo ya batu oyo lingi ko dedikasi yango wana surprise ona bombela kiyo yo muto tala ba video na biso nga na ko sepe na bwa ka wali banga benga biso na limero wana nga na sepe la na dedikasi yo komela nga kombo na yo na commentaire omo na ngo ekoleka na bande passage to lova bino fort les labino est trop. Bye. À la prochaine numéro.